olobaka pona vie na ngai ya solo ozali solution ya vie na ngai. Acte chapitre 4 verset 12. na sivi komo na nga mama babi hein na ebiso bien somé na nga biloko bo somé na biloko boy maître Fiston Muzenga o avai na Paris na Noisy-le Sec o mona ke jour ayaki ana mwasi na ye ba na vacances ba ye aba o sala 2 mois awa kala mingi te siko neza ba ozonga dans une semaine ngape fune na sana na liaka bango ba yamba apengati yo so moni muto uti poto aye awa yo ngo free ba babi non mama to ebi ke chasse na passe banjo kipe yo siko bango bazozonga kala mingi te ngana ebisio bien darling sala nga ba shabu somela bango mbika somba bango ninyo yo mayebo ya matoi somba boy bilo nyonso na tindio ata moko to sali ozaki wa te yebisanga na temps ezaki nazaki sur la tante tango na sala ba pona ku kubeta liboko no misa mais soko yeba ko fâché ndeko na ole misanga aye soko yeba ko na ba chate yebisanga na tinda ta buibu azaki zengi mais azama kabuso comprendre fâché au pesinga mama awa mais moi sinon ko pesa ate moi sinon en face maman non je n'ai jamais vu hein muto yozo gangela donc ozo kotele lisusu siko zo sani position na ngeza na mama na ye na za mama na yo deuxième position na za bokilo voilà soka sali mabena na droit ya kogangele nga ko za hypocrite te ba hypocrite wana ba mais acte ça na sepe na ngote nalinga mama na ngabuyi parce que maman na nga gangela ramena amour na motema azo gangelo mena bolingo asali mabe so ayebaki akende cours il fallait ebisanga ke mama ndenge eza wana boy omondi eza so bato bauti poto yo ana poso ti o mimili cadeau o pe ana posa biso nyonso to owelela ako bima liboso nani ngasko fona bima liboso na bima liboso mona mutu mususu abimi liboso ye na mayebo aye na mbika ngasko mbika langa mayebo langa eza na valeur te il faut nge bima liboso darling mama to tumbela bango chaka epe te il faut na ke tike na biki o maltraite ka ete mais chaka epe à l'aise mais quand nous on zobeta to lona ki azabu kilo siko na rappeler yo to nini hein et pour na bizu ngolobi wana ayebi nde to so la biso mbali no so andeni oui
ya yebe bon to lo bana yo. Oh mais bijou c'est un problème. Mais il y a des choses qui se passent en cachette. Quelles choses? Oh bon non lo bana nyoso. Maman, na yebisa yo avant nga na bima na darling. Lokola mwasi na mobali. Téléphone na officialisé. N'habitez, oui, bisous mais ce que bisous, ils ont l'amour, affection. Maman, Nazo s'est rappelé les jours au solo là qui n'a maître Papi Jigoro, Oazaka na Kilamba, na Luanda. Comment on va en bêtise? Bêtise comment? Maître Papi Jigoro. Ils assomment. Mais bon, maître, on va bon. Moto a banda Jido, Aza comme on est dans Jigoro Kano. Ah, Jigoro. Jigoro Kano. Maître Oyo, Aza Vienanga, comme on est Papi Jigoro. Donc comme Papi, Aza comme on est Jigoro, ya moto a créé Jido dans le monde. Go allez, ils ont kansanga makansama. Oh, ta maman n'est zalaka. Oh, des fois bima na école na yo, OK na école va tous pour ne pas citer les noms. Ah voilà, c'est ça le mot qui convient. Est-ce que tu n'as pas maman syllabis vraiment? Qu'est-ce qu'on est ça cute? Mais il dit ça non fait ça yo. Maman ça on a c'est au dérangeant. Na ça fâché maman. Na yena ngo donc na yena ngo te mais bon on a ça na je crois dans le rôle dans mon syllabis. Au senga mabe pour na ma yebonanga. Eh maman, si ça rappelle solo. Mais c'est quoi avec toi? Maman, mais c'est quoi? Bien Robi mabe. Bango ba ngala limite mutu mota ya liboso. Aya de na mayebo. Ngala mi yela mayebo liboso, c'est que les en ont valeur tête. Oh! Ah oui. Yo réputation ataba ba ke réputation ba so mangote mais ya yo pena na ebite zaka nini mayebo ma to ipe na mona na nga ngote na sombika ba mbongi no wana yango pe ka mayebo ti yango ti sombika nini mbongi no oh wana ni ba benga oni champignon ba mayebo amike mkiana yango ba kombo so bimisa loko vana Japon o vana na Chine o vana na soki na na yebi ngana yo kaka papa na bengi champignon ngazo na yebi nga tuni so champignon ya football ezo banda. Non, non, ngala lobaki masolo nyonso. Eh. Non, Mavero, kuntwala. Yoga na oyebisa yo. Ngamoko mutu na bengaki nani Christelle. Onako Buyombo. Ngamo muna bengaki ye na yebisi ye que situation wana bati ndambongo te parce que je suis en train de tout arranger et organiser ici na Gabriel afin que tout l'an de la situation wana. Magnon. Hein? C'est là. On a dit non au Serge. Oui, peut-être ça va bien. Oui, ça va. Hein? Merci beaucoup. Moi aussi. Merci. C'est un téléphone. Oh, c'est quoi? C'est un téléphone. C'est quoi? Oh, merci beaucoup, Annie. Moi aussi, Annie. Oh. Moi aussi, Annie. Gabi. Moi aussi, Annie. Gabi. Moi aussi, Annie. Ça, c'est quoi, téléphone. ça? Pèse un téléphone. Oh, écoute un peu. Pèse un téléphone. Oh. Moi aussi, Annie. C'est mon téléphone? Moi aussi, Annie. Oh. Moi aussi, Annie. Où est Annie? Le mec, c'est Annie. Bah, on a quelqu'un. Oh, merci. Moi aussi. Hein? Donc, je t'aime. Moi aussi. Au moins, on a Zobanayo. Au moins, on a Zobanayo. On a Zobano Serge. Oza en posani. Olingo mona téléphone nango mona mutabenga. Pesa ngana boyo mtamuna mutabengi yo. OK. Et bon so moni mutango kasi oh muto yo yebi. Yebi ma vero kuntwala te. Ma faut que tu toi là ouais. Wa force tranquille ba maman ça pesa nga. Eh, pesa nga téléphone. Pesa nga téléphone. Pesa nga téléphone. Soit téléphone. Ma vero toi là. Oh ba code ani. Hein? Zela. Oh nina le kabwe point ni. Hein? So moi mbala utika baba comme ko tshaba baboy. E rasu malamu te. Wanana. O effacer na seconde. O effacer na seconde. Eza été. OK. Ngana zoba no te Serge.
ngana kizengi na ote nga peso téléphone nanga sonné muta tuna nga te pe muto yamba téléphone nanga te oh na yamba téléphone na ote osimba ngo namonaka yo namonaka ote tango nalalaka ana kiti namonaka yo nga Serge namonako olali après nga na simbi namonaka yo pourquoi faire namonaka yo papa namona kote Gabi namona kote nalobi te na otika zuwa te na kotika zuwa na musenzi te kosakana nga te na osomba téléphone moka double sim na omoko sim na nga moko après yango na nde osalema après na nazoba te okomi yindisa motema pamba ozwi motema ovimbisi oya obela cardiaque pamba oya obela bestoma likola bazwa oloba oui oloba moi aussi pourquoi alobi na ngai bonne journée yango nga nayebisi ye moi aussi moi aussi on est bon mabale belé moi aussi on ozomona sans nzambe toza nul vraiment toza nul mon cher ami nakoki jamais kokimaka prière boye na vanda nanga nazosalela te non eza nde boulot ekangaki nga moni compagnie na biso soki oza kaka travailleur mo boye ya bien omemi ngambo donc aza bongo boss na biso aza bongo ye soki ayebi kaka yo oza l'homme le plus fort tom mosusu na boulot abando serre yo abanda kocréele yo air supplémentaire mususu au Canada. Mais c'est bien parce que au moni tant on peut sur misala wana et autres ça considère chose dans musala parce qu'il y a pas mal de gens au baza wana baza ebele mais yo au moins ba confier ba misala wana c'est que ba monde que ça capable ya sala ngo ils a ba système au sala que lobby monde ba matio grade donc yo ko boya monter ça bien mon frère. On n'a pas de choix talaka boulot ya ngonde ils ont nourrir ngai donc mais ma beka kaisa parce qu'ils ont empêché nga deux fois la prière mon autour ma prière mais sinon il faut ça l'effort il y a un temps pour toutes les choses aux à la carte wana pona ko sala et temps nzambe pe fozala on a penza ko bosana te siko musa na nini na yo za na double fonction pasteur en même temps docteur. C'est vraiment difficile de le voir dans la misami balano ko salango ils ont facilité mais ça la grâce ils ont évolué très bien na musa na hôpital kuna ils ont qui de bien et puis na église donc ça marche lobi na boulot non c'est pas que nani ozala nga moko je sais pas pourquoi na boulot nani aninga ngwele sœur ya Rachel Mokako OK et aninga ngwele singano fâché nga siko naza na Bruxelles nazo kota Liège pona ki na café on assiste de Liège konti coin tango le bien ni na kanisa na kin non c'est azan kin te bisko ndangina no banini atuna ngayo ah bon oui atuna ngayo tango komi na café on assiste ba yuza na niveau na mon cher wana baba famille na biso so ba lukinza o pe simbala moko we ko hésiter est-ce que yo penser vraiment ngai aninga ngwela tuni ngayo. Après, na boyi ko pesi numéro. Na pesi écoute compte Facebook na yo, na pesi na numéro. Donc ya on a informé avant qu'il y a benga. Na anda ko raisonner ko tom soit bengi yo avant qu'il na signalé. Ah benga le quoi à nier ces aucun bien donc na commission nzambe. Attends, tozonga. Pourquoi lingo za la kayo moko? Mon place ano ki manga. Yo ataba memio boye gauche à droite il faut le bizarre sous sable aux sala aux ayomoko en fait aux ndela qui aux chômeur té on a ma responsabilité na musala et lobby et bien ba grade mususu avant ba pesa yo faut la marier là tu le sais et puis donc tu veux parler de mariage bah oui bon laissez le temps ça va gloire à Dieu parce que moi si pour na le barmen foyer yebi oté on peut même dans l'église que non basi muso baza ba carré dentaire mama ozo manquer nga makasi na linga bino tuza biso bien tuza malamu tuza biso malamu. Non,
mobali nanga na ebisi maman en tout cas ba muscle zo bakisa maka chaque jour tala ninga komi atondi lisusu na ebisi maman non kande papa zalaka boyo lingena papa ni maman camarade nazana bien en tout cas été Wana. Oh, ma copine là. Yeyo zaye. Allô? Allô? Eh Vivi. Bonio. Boni mbandaka. Na kwe wana basankusu. Oui, toza bien. Nini? Oh, Yolande, moi c'est Martial Mbani. Oui, soit yene Kishasa tout le monde en a ka. En bon solo na nepe. Ah, t'es tombé ton nom solo darling. Azadi. Ok, c'est bon. Merci, Oyaka. Ah, on a maman, oyate. Ngamona boko déjà moi na koli. Lelo pe bafandi ba ona fâché. Ezaka makamazambe. Toto langa. Donc ba WhatsApp a koma fongola ne WhatsApp. E moto benga na ba vidéo, o mona darling ninga koma. Obenga lobby, hein? D'accord, merci, bisous, bye bye. Maman a changé, elle a longo l'appel en dehors sur la Darling, Ozolanda boui Hollandais pour nani. Attends, mal à l'aise. C'est pas Hollandais, ngamo kukolo ye. Attends, mal à l'aise, c'est bon yo. Des ordres. Kasi boko ngo semer des ordres. Limanga noto semer des ordres de banda. Le problème est zani. Problème est zani ni aussi à moi na note. Asa moi na note. Bon Shazana. Ne. Fashazana. Vas-tu quand tu vas pas bien maman. Moi c'est na. Darling, qu'est-ce que ça me sert? Au moins, si quelqu'un a un problème, Kolanda Kaete. Ce que Zolanda est, obéis l'attention. Esimbate eyoni omoni yana bino ayebi tina zwanga ipona ya kubana na mwana ye ayana nga mukie atangisinga abokolinga kwaso lengela nga pona libala yote mtoza kali pona vina ngai oyoki motema likundo Merci. Tonton azo lukai. Po benga na omuli esika zo kosoba. Esika zo kosoba yango. Yo benga na nga tena yeba likambo yo ke benga to papa. Sasa bibi papa. Songa kuna. Ya una loba kati. Bango bien. Zwanga yo liko zwanga te. Papa olingi? Bonjour. Bonjour, Olobini. Pourquoi? Enveloppe moi panaye. Grande sœur. Ouais. Enveloppe andeni. Tu n'as pas dit pour epsanga na kutaka na pasa to sura bisombali. Ngande mwasi na ye.
Ok. Ngane moi na ngai yo oyebisi ngai enveloppe yango ebandaki boni ekoma na maboko ya papa Serge. Et puis nani longwana bima. Papa. Pour les bino bako konta na bandaka bato. Pour ki ndumba ngo ya ba Serge na bino. Ki ndumba na bango komi ko leka degré pourquoi? Ki ndumba na bango komi akos enveloppe pa mbali nanga na ndenge nini? Yo ko enveloppe ozambongo pa mbali nanga pourquoi? Enveloppe bango ezani invitation à fête, noki masola fête na katanda côté. Pourquoi nous nous comptons de bandako à bateau? Bayana bile bozo saki ndumba na mibali ya bateau, azolinga mibali ya bateau. Bile be bozo tina do bozo ya bile na ba pete so bebo ko na chombeli. So na chombeli. Olobani. Bonjour monsieur. En fait, ni ayo ko pa na yo. Leki, nati. Pona nini boye? Mais c'est grand sœur na ma Mireille Netinga pa na yo. Ah, Mireille Menga. Oh là là. Zela nanut. Zela nanut. Serge. Allez. Et ça est tant on a vu yango, hein? Tant on a vu yango, oh là là, c'est quoi? Maintenant tu es les encadrés. Même mbongo na ye na zuela ki ye na musala, yango wana atindi ya ki musala l'unité. Yo zo mulanga parler quoi na koli soki na ba sankusu, so na koli wapi on na za flou. Bat ndo so bo sana bango na mutako zo enveloppe pa azate. Kaka yo. Yo ndenan. Ben Laden. Le ba ya na yo omoni ki ndumba na ye le ba na enveloppe ezate. Le ba ne mbongo ezate. Oki, le ba na mbongo ezate akwa na pula mabe. Oki. Pesa nga enveloppe. Pesa nga enveloppe. Oki, oko pesa nga enveloppe. Pesa nga enveloppe. Yoka soniko Gabi. Yoka soniko. Et bien là bato bato na musana bino kuna yoka ne fozo soki Mireille wana palo. Yoka soniko. Aisho kosakana ngande. Sonia nini na yoka? Sonia nini na yoka? Naka Sonia nini? Sonia nini na yoka? Pesa enveloppe. Pesa Mamai, Serge, c'est un bon mangalelo. Bon mangalelo. Bon mangalelo. Oki, bon mangalelo. Ozakana posa na beta. Bon mangalelo na ebisu bon mangai. Tikanga. Ozakana posa na beta. Tikangai la boy. Ozakana posa na beta yo. Tikanga la boy. Tikangai. Mawa. Julia Ituko, yo bongo nanga ya bamboma. Nabi non, Eva Kenga ebsenga déjà, ebsenga ke ba oko ya kalate na juillet awa. D'accord, non, c'est la kai pa nae. Pa Eva. Problème exact. D'accord, bisous. Bye. Des fois, il faut ça analyser beaucoup parce que. Oh là là. Bonjour. Bonsoir. Bonjour, bonsoir. Ah, bien sûr, tout de suite, Boni. Bien, papa. Bon, mais oui. Oh, les ananas ne fâchent. La sanga moko. Ouais, qui depuis ami. Oh, mais qui va n'attendre? Et ça prend. D'attendre. Depuis ton yo vandi na kicho. Tisiko. Juste que maman dit me senga deuxième clé na o ezala kuna panaye. Après senga bakina on ya osala ba misala parce que jour on a kawa akuta ke peu désordre. Akuta ki désordre ba bana na kiti ndaku désordre on rappelle après senga clé na bino. Mais on bongisa. On a ki bana tongo na cette la misala funda kuna bongisi na lambi pe. Comme ça, ah, félicitations quand même. Hein. Merci. Moi, j'ai pas aimé. Moi, j'ai pas aimé. Non, mais attends, c'est pas question de félicitations. Non. La sola qui n'a maman bien. Que atika yo oza la calme jusqu'à ce que ngai na wa ko bala yo. Comment ça on a force pourquoi? La force c'était fâché. Vous allez déjà fiancé Nanga, non?
ma beza wapi so maman a permettre nga que na bonsanda ko puis eza e bando se répéter hein parce que yo za moi mbali jamais ko bando sala ba misala bando se répéter mon cher oza yo moko na ndako zongunza mbali makasi eza na Congo hein yusko zongunza mo torsionner ndako so Congo ekufi le bata to bala ni to vai na ndako omote ko sanoka etutulumba mobali moko boye mukongo ekufa ozana tina te aposiko o condamner nga mami etutulumbwa c'est-à-dire quoi papa tia muninga azana bilo na moko suka bimiseli awa o mitu na ozana Kinshasa so to na mbandaka oui je comprends ok d'accord merci mais je t'aime beaucoup. Il faut essayer la lelo makambo bosalio. Maman apesa kayo clé avec anani. C'est quoi? Kolanda biloko na été. Ngala mesana ngo. Elle n'est pas folle. Asa mutu na kolina yo ebiti. Boye gube wana na otongo lelo. C'est boye bani bino mibale. Je m'excuse. Pourquoi boye bani bino mibale donc non. OK, tu kangan. Ego continue boye non. Naza entendre ati. Naza fatigué. Non, darling. Comme ça. Nazanatan, na solo là, na aminanga, et après na se reposer. Donc, yo. Si manzela kende, pardon. Tout discuter, darling. Est-ce que Zalaka, muninga pena ya bon. Nyoso maman. Tu vois? Nyoso maman. Non, faut pas quoi kizara maman. Tu t'es sur sko yani. Hein? On a solo banaï. Hein, tout ça maman, mais ça là tu te bomisa. Venu demain. Aussi au lambi, parfois ceux qui n'ont pas pété au yébité, aux autres coups, ça qui au lambi, mais na lobby n'a libéré kende kasi, kende. Hein? Oh. Faut si les qu'elle a aussi na misu ya. Na lambi nzenze, na sali na lokese, na sali na mbongino, na tsuma mbiso okaka na kati. Na kamuluba. Hein? Te okolia. Na za kamuluba. Oko sepela biloko ekipasu te toza biso nyoso to ba Congo. Tika biloko wana. Oko lia obombi mususu mais lobi to no ya na bino selo ma. Excès ya biloko na bino wana na okoma koleka na ibale na komi ko ibale ba mawa. Na oleka na liziba boy na komo ko ba mawa pona nini biloko na liaka euta akuna na kati. Pourquoi? Kasi eza problème te lobi no le mama kolokasa. So bangala bomi pesa na mai, bomi pesa na mai. Na lia lokese na nzenze lobi ko lia makolokasa. Na ndako. Oye banga soute. Là c'est encore aux enveloppes na tongo. Papa Serge. Obosani. Ngai nde mwasi na ye. Yo mama Gabriel. Nga mama Gabriel. Na ovanda te. Na ye nde pola sanga ya na o atinda que aux enveloppes. Ya na ngo sile que aux enveloppes. Azap. Rien à voir na makambo yo. Na wani na makambo ya musala ya ko sala stage. Yango mbungo mo singa parce que genre azungisila ye yango singa kuna zule. Bongo ya ko sala stage. Est-ce que le musala wana ka papa Serge ntazalaka? Bato musu bazala te ka pose papa Serge so mbongo na me maona ndako. Poati na yo kozwa. Na o kompona ke makambo yo luba na o wana zande mote. Wana makambo na bongo ya musala. Oyebi ko yaka bongo na bandaka bato te. Oyebi so nazaki na mbeli nengana chuba yo. Nazo so vérité. Nengana chuba yo. Oyoki. Yebi senga eska mwasi wana zali. Buyi. Na mema ko poani. Kati mema ezebu ya yo mema. Na mema ko ponga loba mingi te pondo loba mingi. Kati pondo sakana yi. Ya falo ke no kati ngana tikala usakana na ebona usakana na miso batu. Na kende wapi? Yo ba utsaka na ndako bokela mino na emi botika ngamona tikala usakana na. Papa, yebi senga skazaliko. Ngana ko sa blague ate. Yeza mo mubaye. Na na eko sa blague ate. Na ebona ko mona sika nini mwa mwasa na zali. Peska ni mwa mwasa na vanda ka sona mobali nanga. Akeba mobali nanga. Ye mwana mwasanga za watindaki. Mutu boluka ya wasate na musala. Chérie, venez là, pour je m'en dis ça venez te yokana. Enfant te yokana botso te mba moto ngatrona ngatra tuna munika mwa tina banjo bunda. Nata batsuka tsa mwa mbaye boka peso mbetu ya pembe. Baguna ngatsuko ina kwei. Buyi. Makamni olo bana. Kasi mwana memi apla buzoba wana. Yo memi mwana apla buzoba. Titofunda. Sikunga mwana mwa tite. Libaya bajongo ko na nzela. Ukoja ona kato ko ona badisi. Ngatuko na yo kwa ya mtambo. Mutema nga jo panja na pone ngam. Ngatu
okutana mobali finalement oyo eza nini ngatona okomprendre na liboso na biso komi menace eza menace te chérie ngana tona kweyo ngana tona kufi eka fuati ne maleki na mtu uzana mbele maye ngane maleki na nani nde mobali nde nani kati ngana sepe na oti na sepe na base oso koma ngata de pita do toboya ngana sepe no ko kusopisa ngati ko ngapena kutosa diyo ngana topeta ta des episodes na biso ngana ngai tosa ngana biso ya mibali uzubuka na kubuka na tizwa ngai ikubuka na tinya tango Bitoke na memaka pona boy. Ndale maka pona boy. Bona buzoba boy ko? Bona buzoba boy. Eza ngabo mtasepeno oya ye. Papa wana mfutuma. ngana omona mfutuma pana bino parce que bino mboye ne yango ngana komona c'est que ça menace pour au menace nga kombina ngana fashion yo ngana o shepi emene ya beta ngana omeninga ngana fashion yo ngana usipiliso ungana zoya tokei na yashuka na pete tokei tika buzoba na rande umaja shuka bebe ah oui ongana chicken ba ejabe peut-être que tu vas bien va kene ejabe ma boko so apela munde ko mitu bokene comme c'est moi et ça ma casse c'est kitu mtu na vande zati koyambanga na sikete nazo comprendre yambanga kaka yo fele chérie nga bina na kufi ofa nga bina na leli ofa nga mama bino bokende boene nini boye botikela nga topo nga kobanga tena zanga jemiti nga tona kaka ofa na ko vande na makolo nga na ko vanda nga to omani nga tiko nga to na leli ofa nga to na otepela Ozuki manga boy. Na kima de na opusa. Comme na boy boy comme non ne. Après comme na ngosana mo. Pembe comme non ngana ko tagale. Boy ozo ebo kene ko boy sa nini? Chika mama ke ba yuma mo pamba ga bien yuma mo tala mundai. Yuma kiti pana bino oya na ngona za na osi. Teno za kiti. E pa bino bona ba kiti te. Imalembe kezo na. Tanga bidi pona kena. Te yo kende nga za na osi la. Kende beta ke welisa. Eza mtu na ngaya na. Pesa ga bidi ka pona. Na ye biyoso zwi kito ye ya omona. Na pesa yo kende. So ye na pesa yo ya bien. Opena ya okima. Te na okima ngala zali boso na biso na okima ndeni. Na sa kezo kiti na sa. Lokwa bon ba ke tika mama ke yo. Ozele ngfada kufa na bote mwana pembe. Ban na yanti bangwe. Ngana des épisodes. Des épisodes ngana. Premier tableau. Deuxième tableau. Troisième tableau. Huitième tableau. Générique. Utawa principe ango yango senke darling ala le panoté. Mais franchement moi mabe. Na butu no tiki mwana batso babomi. Tika la le pana yo. Na tongo ko tika ito yemo na tongo azongi. Donc yo kasi donc yo za faible. Donc so la lika na moi so kanisi makamo susu. C'est pas question de maman. Quand je dis que, par exemple, tu as un principe, c'est pour vous rappeler que dans le baka na yo maman, avant ngai, na la lisa, darling na katianda kunanga, ou soit darling a comme revendre pananga, il faut ngai na honorer darling. Le quoi non na sali ngote. Donc, nakoki olalisa darling te. Ezala batate bimé avant nanda mona mwasi na ye. Baboti pe bana ba eko bala. Era misusu pe bazali na ba projet mais ba vandi ndako moko après ba eko bala na. Yo muto liboso te. Ngali ngi bongo te. Est-ce que le quoi bango ba sala bongo il faut ka ngape na kina mokolo wana. Oh comme présence à darling te. Ah mutamtazali bien penja. Yo. Te ya chote ba tamutazali ba likamnene zali. Yo jotineka likam bilo so sangoza mwasi musoba. Bilo so sepena na ngote fo oji ya ngopene za goûté. Alobi makabo sepela na ete. C'est pas question ya kobala mwasi mususu mama. Oh ngana na ngo besoin botikanga na sala bongo. Ngana yebi soki mutu azo loka kolanda droiture ya makambo
Maman, aza muto ba encourageaka. Mais pourquoi bino bonno condamner nga? Nga condamné ote. Abanga tu condamné yo. Nga problème ezala nga fâché. Moi na bato. Ndongo songsa ke oui to boite. Zong sa avant. Mais na butu nga na sinalali. Yo kana note. Nga na bi histoire moko na lingwala na wileri. Na nga boku na. Mobala vai na nga bo komuna Kinshasa. Moi ça va na nga malingwala. Aïe kotika moi c'est bien. Atike ka na portail. Azo beta portail. Et pas baluki akeya kati na nga na bango. Aza na mutuka ke na ye. Na tongo. Ninga yaka na tongo pa mona kupi na ye. Ava ke musana tongo azo ya akuta makelele. Nini? On va dire que faut ba ki o bazana carte ba bite. Moi sinon ba boma ke lobi na porte no pa. Nzembe na ngai. Ka fa sini to abisoki na lobaki na ngana lala na ye. Na rotike na tongo abana la kele su musalati. Ya maso moni eleki. Baka ngondo kite. Ba suspecte yote. Lala na ye. Soki yo la no na sala rotike na chambre. Yo koti na yo. Na tongo libéré. Non, maman. Moi, ma camone est comme la binodie. Nayaki, Natiki, Darling, na portail. Et c'est pas. Soki li solo beti. Na fongola est déjà portail. Comme la ki bango. Il n'est fait comme la. Non. Ouais, déjà chérie à Moutouana. C'est comme si Ozo Luka Kobimisanga na Oro Nga na Okansati na Moutou. Fâché que c'est que Oya Johnny. Non, sala moté. Yeba sortir na sala ya moté. Qu'est-ce que c'est que Kobumba moko? Na bino sala moté. Tout ça Ozo mo bloc Ozo. Et tout que ne ngata mukolo na zo comprendre ngata mukolo na zo na likamna. Kangamno. Bosa ne koboko, bosa na bino. Il faut na balaye. Non, non. C'est tout. Il faut na balaye. Ceux qui vont permettre de balaye. Problème exacté. Nanzimo balaye. Mais on tire la kunate. Zongi sakai pas. Sans que ngana balaye maman. Zongi sakai ka ça va. Soko zongi c'est retard alala. Mais contenez on Zaki ngate. Ngana se reposer. Na ebika ki Darling à ça qui ndaki. Na la mukaboye si c'est 23h30 Darling aza toujours na ndako. On se reposer faut ozoyo otikai. So yo kanga maman ne peut pas. Mais ba fâché baza chuta na mboko boyo kaka ba parents na bino. En fait, non comprendre maman té. À plusieurs fois zoya kakoloba na ngai non zo Darling kotsa na kati ndako kaka bongo vraiment tayo moko maman le prière. Mutu na balite. Na zoye kaka ndengwana pourquoi mwana moya ntaba na ye na china kati ndako. Ça ne peut pas se faire. C'était avant-hier je crois. Na zui Darling a na ndako sali misala comme d'hab. Et j'ai remarqué tout comme air tardif. La keko zongi sa Darling ti na ndako liboso ya portail. Na kota kinete nga na zongi. Et le lendemain maman zobenganga. Moi je pensais ceux qui allaient Cambonini. Azobisanga non. Pourquoi otika ki Darling Erwana? Mais pourquoi pas ozoye kaka kinde kovanda kuna? Est-ce que ezalaka boye vraiment? Dès nazo luka kozala garçon mon logique boye maman lingité. Fâché na lobby. Na sil na lobaka na yo yango. Fâché. Mwana mwasi wana Darling wana lera aye kofana kata ndako na bo umeli bo bavandi esika moko bozo kokola esika moko tine boko mikolo boye papa nanga. Elo ni ezo soka keso mamanga lobino likamfuka ko salela yango. Bozo lokwa bandeko. Bozo lokwa bandeko bokola esika moko fâché. Na bi est-ce que sensation nini ozo yoka pas Darling? Fâché. Et elle la cousine, elle a moi nanga ekovana na yo, na pepa maman na bakata bokoli na ye. Allez, oyo bana suko linga ye neto kola o koma na ye. Avant papa nanga. Na yebisa ngai na condamné le non, eza yonde. Yonde kolo bake. Non. Na zo akize parce que yo oza mukolo, oza mwa mukete. Yo ko bake maman na lingi buso ba na te osipe moi si musu oyene maman moi mais comme de ko lo baka tant appelle ça muno ko na mati voir na éviter e ko sala oli akobo mayo
e bani ndeni dalinga utaka kuna aka kosaka nini misana kata ndako na yo pozo tikele fungola pozo fungole porte sala ka biloko wana na ndenge nini o permettre ki akota ndako na saka musa pourquoi maman ce qui ngai na permettre ki kozwa darling na relation amoureuse c'est parce que na ebi tout ça ba ndeko pena biologique donc sikoyo oyo ya mabe ozoloba je crois ozozwa par nanga o nga nazo sala mama zo mona mabe est-ce que yoku toza catégoriquement boyi ke nazoye ata akotaka na ndako est-ce que yazo linga pesa ngai ye mobimba nazoye kaka bongo sans libala bozo changa wapi eza kindoki eza koloka nalobane na ndenge nini nalobane na ndenge so simba kaka te azobongo ata azo changer te namaka mo kondanenga te eza te eza ko condamner pe na yo donc condamner pe na yo pourquoi c'est que le bino bale baba non pas parler ba boma bango après tout darling ça moi aussi to qui n'est pas etozonge pas mama leki aza moi aussi aza na ba critères ya o nyoso basi bazala nango n'accepta qui est parce que na yebi pe bien côté wana na pesa mama faute te mais faut nga nazo condamner mama eza ya kozwa darling bongo sangai na balaye na kotse na katsanda kunanga oui plus non tu mama mape yango wana kaka na moni opendo za faible faible nini nzambe oza pena faible ko sakana te so kumisi moi so yango wana olingi na komeka ta pamba yo moko za faible boloba ke bino oza fleur rose il faut ba rose yango na lobby yo oza pe faible yo oza pe faible yo naza faible ti po pe banzelo meminga naza faible na nini basi bebe bazoluka kimbinga na yo bazo sepela na yo fâché mobala mbinga mbala tonda bataille sportive bati bazo kolanda yo zo kanga makala obo koli na ndako moko maman no aboite darling yo ma par rapport à ni maman no tonto banda okola za eboite yo ebite ke mokili mbo ebeba awa to ana mandaka te yo longwe mandaka na aja mokie pas même 5 ans ngana yo awa ti okoli na maboko na nga oza na esprit ya bamboka te wa kinoise te de fois un esprit ya bamboka te basa banzunzu bamango wana bangala wana banzunzu o miso ga yo ye na mobile ovandi pa mobile papa pardon ovandi na mobile ti e comme 23h mobile lobino la moka na ke tika yo olati pe bilambo aye otika yo boso okufaki zena donc nyoso zo benga ye yumango to bobo izapo na ndenge azonga ki ifaki alala kuna fâché moko ngana ebisena alala fâché boyi mama siku nanga na forcer na nini bakata yoso kangami na likampono lingakaki ka oyo kangami nango kaka yango kaka nazwa yo papa parce que so yo kangami na iloko ti okomisaka eloko wana ti na suka même mama bana oloba yo ozwa papa no mobimba okena na likambo ti na suka nga mpe likambo nanga so nake nango ti na suka eshua te yango na oyebaka likambo na bango mibale nde na okena yango échec eza te eza problème te nga kuna kosepela ke et puis il faut féliciter oza na mwana lokola fâché bana kisasa lelo oyo kaka ndenge aza lokola fâché boye afandi mpe kimia yo ozomona ngo mabe darling kozala yuma te ovai na mobile bana ntongo ti 23h akotika yo mais moto mosusu nem so ya 0h yo biango te vanda na mobile na yo ovai na mobile na yo asentir yo po sentir ye komeka osala omoni eloko osalaki erépété te po mbala nsima ozwanga mabe makasi koko omoni soki moto azomema na alima tikala sienzela na alima bokoma ntina suka epuis modele oyo fasi azokendaka na ye wana azotosa yo comprendre mama eza mpe azobatela azorespecte yo mpo normalement lokola nani bakata azwa yo mwana aboti fasi eza lokola bozosalaki nsodi eza inceste te me boza bandeko te mpo na nini donc tolobake ye ayebaki mission azosala nayeba émission te
na boko darling natangisi bon mutu musa bénéficier vaut mieux kaka mwana nga na bénéficier ola mozo sala nzambe ne mutako zongisa ezanga ngosu mama fanda kutu bongo eza malamu ngana na kuso soki to silisi makambu nyonso ndenge zaka ke makambu ali bale silisi wana nde bakata posa yango ya nzoto boye posa nzoto lokola posa mai boye oui ekoza pe danger pe mpona fashele mosusu nalali mona kokape olana bilamba te nayoki te senge oyebike yo oza mpena mobimba ebaka totikenelako te abi nalalaka na panza na kaka bongo yoka ye mpe kuna zotine bongo koti ibenge na ye te ale ibenge koti yo lokola barekipere putu loka barekipere boye akopika te pa ibenge mati nyonso yo na terrain kasi te bazokoti yo ti seke dudu akofana makambo ebele pauvre akinani makambo ebele nazomona kaka oza kaka bube nabia nabota mwana ya bompolo nzoka nde tuja asi abendi yo na ndako neti asoka msalika moka ya secret nzoka nde ayeko kotie je tamboli bien te na terrain téléphone ayebi tina penza ayebi tina mpo sona vie na téléphone aomona ebaka te azoyamba téléphone te mpo ayebi déjà ke nayebi makambo azosala azoyamba nga na téléphone te pana nazoya kobenge banda lobi na ndenge nini natika koganga mpo wani makambo azosala yo moni yango bien pourquoi azokangama na fashe kaka darlinga ke eva na ndaka fashe mpo na nini pourquoi azokangama na fashe mona ayeki kopesa rapport awa azwa darling alongona ndako tia kovanda pas fâché fâché ça lobaki abine avant kotsa mwasi na ndako afabala mwasi avant mwasi akota ndako fa bala ye fâché lobaki okoki kobima na mwasi te soki na bali mwasi wana te ve oya la pe yango mwana azo continuer nango mais ye mama moko bolole azotinda mwana na makasi akele kosangana mwana mwasi wana bongo otalanga bepona ni otalanga bepona ni en quoi yo ozomona ngo mabe fâché c'est un débrouillard fâché azoluka mwa mbongo na ye akomi jana na mwa position azwi ndako abongisi ndako ne bien mwana wana darling batangisi ye bosunga ye pour que azala mwasi ya fâché qu'y a-t-il de mal soki ake kovanda na ndako fâché bazo préparer libala na bango bolingo na bango malembe bayebana ba caractère ba comportement qu'est-ce ça fait pona nini ya lobi alingi kovanda mwasi ko soye kovanda ndako ne pas fâché bako sa makambo wana décision muteme etikala décision bakovanda ndako moko soki fâché aza décisif ke akotouche mwasi na été jusqu'au mariage boni na nzoto mwana mwasi wana za nango boni ko Serge il faut pas kozwaka makambo baba ba mfutuma ake ko tele bloka mike ale bani ko beta batu wana le fâché kokanga mutema makambo yozo ba ko Serge ozoba makambo ko mwana mukie boni boy fâché ninga na lingi makambo ila darling te ngana zo bombela fâché moi fâché zo ta Belgique ok Noëlla maman ndani tempo maman na Chloé Noëlla tempo maman na Chloé azo ta Belgique azoya na bombela ke pona fâché quand la darling te donc yo ozo linga mwana mwasi wana darling te pona Noëlla tempo maman na Chloé atika mobali na isiko Noëlla tempo bakabona na mobali na ye pona fâché na lingi te ngana yebi mona mwasi na banda tokola na eveni moko na yebi ye bien na yebi comportement na yebaza mwasi mo malamu na mutu abala na mutu aza célibataire yo obalisaki ye obalisaka ye bongo esalini abotaka ye na nzete bongo kobota nde ya fâché abanda vie na ye na mwasi oyo ya bolenge na ye babanda vie ensemble bakola baluka mwana bango ya liboso babota bango mibale ngakuta pa malazalaka kuto to sto women ngana mesina telo ka mukuse nazo balukawa
au moins on vend na kitawa okomi kolongola ba sapato mais oza mwasi okomi kolongola ba sapato bongo siko yena ba sali le côté allez atala kaye c'est sa décision atala kaye de décision ça ya fâché ngamo moi sona ko tumbe sima na mukosoma kamana na tumbie moi ya bougie nda oyeba amuna mo mabe mo na mwasi wana makambo yebisaka ngai ya busy lelo o changer maloba na nini o changer maloba na loba ni pour la busy mondele na loba ni pour nae o changer maloba na loba ni pour nae o changer maloba boniko je regrette oh tika batu ba vanda ba mabe pour la busy mondele te tika batu ba vanda à l'aise ba wana za solution wana benga ke solution maman force tranquille ai nga ko ba mabe nae mwana mwasi wana ligite oyoki no ela temps pone mutakoza na place wana mama na Chloé boniko moi sasa uta Belgique azoya bonika muta uti mboka oh boni boy na okoya pe na ke papa kuna na ke yebisa ye mais peut-être papa a comprendre ngate parce que libala mutu abalaka mpona esengwa libota mais mutu akendaka konyoka matoko mona bolamu eza moto ya bali na bengi même cousin na bino Cristobal Mandango na expliqué ye tala Cristobal azoyebisanga alobi Gino eza makambo ya basi kolande te mais namoni ekomi ebele ma Nicole ekomi ebele makasi yaya na makambo nyonso Gabi akanisela anga ma Nicole nazaka bongo te naza na mwasi mususu na libanda te à part Gabi nalinga buzoba te parce que na respectaka ye mais na yebisi yo ma Gabi soki nga na osola na téléphone donc lito ineka kaboye ayoka nani mutabengi nga tu peux imaginer à quel coup tout plus loin à quel coup gangela ti mama DG na biso ah bon je vous dis téléphone nangi bandako sousonner nga nazo sukola le quoi tout ozaki na réunion ya comité d'administration m'a déjà benginga parce que nazaki na retard Gabi ayambi oh ayamba ki pa lobani ayambi lokola yoka munga mwana mwasi kobenga ka numéro oyo te mbala suka aza mobali ya batu aza marié heureusement on a de très bonnes relations na maman et même si la DG na biso on a de très bonnes relations et tant on a accueilli nangaki na ekopé d'une suspension oyo ezanga motu ezanga makolo et puis l'air nabimi au lieu à informer même nga qu'il y avait quelqu'un qui a appelé nga na bandeni na ko modifier maloba ayebisa tanga te yaya na mona akaba na téléphone nanga uluki mutu oyo bloqué uluki mutu oyo bloqué uluki mutu oyo solane bloqué téléphone nanga nga so na lali Gabi a koti na téléphone nanga abandi kotala na ba messenger na sola kana nani na benga kanani na zakana nani aluki na WhatsApp aluki na ba réseaux sociaux nyonso abandi koloba nyonso ya koyi koloba abandi koloba abandi ko bloquer na che téléphone nanga mot de passe nyonso wana pona nini pona ko préserver que mabe kota na ndako te lemsu oyazo kanisa yango nga na zate mais ma Nicole na évité na évité na salami ndenge vraiment na yoki yoza mobali kitsaka motema ngana oswa na Gabriel na kotalisa evi ya yebivi yana bato musuba na libanda ba oluka libala eza kotina obanzela moko ya mabe parce que soki biso basi tokomi kokanisela mobali oazo sala te etindaka siko mobali akende aloko baokanisela nga tikana kende na meka na yoki eloko baokanisela nga soki eza gu soki po yoki gu otingami ya mabale ebele ezokufa. Laisse-moi vous informer, il y a Nicole qui n'a commis qu'on trouver plaisir. So na sisi musala na vai nanga na point moko, je prends ma bouteille de sucré. Ti ata 21h30 22h na komika nda kuna koti na lali. Kuna kima makele na nozo mela sucré. Okuta pe na mwasi mobo pa oza mobali lobo kangi motema lobo kan mais lobo kuno kanga te papa. Voilà. Ça va nga na yoki kasi ko sa Gabi
tous en solution à changer. Merci beaucoup. Voir même moi, aimer à l'estomac. Mais ma bébé, moi, l'estomac, chaque jour, il y a des problèmes. Il faut qu'on évite. Soki mwana zawa na kimango. Na kimango ndenge nini? Je suis censé na ko je peux mbani. Ngapi na komuto ndina muna bien mota. Ya tsolo. Mwana pena to ba to tele. Yo makanga munoko, yo mobile ni yo bozwa. Mobile ni no ya pemeno. Mobile ya pemeno se ka muto alingi bakazo abakisi. Batinda zo basi ko abino. Ayo tata ngabani. Yeni ngatenga katu na makamna bino. Ok, bah faire ma hôtel. Ouais, nous autres malades. Nous autres ça on bien. Là on a bien qu'à pas gripper ça ça va. Comme ça. Non, ne vous en faites pas, ils en non, ils en quand je vais, quand je vais. D'accord, c'est bon, merci Nabimisa. Merci beaucoup. Un accueil. Eh, yaka na pesa wata. Bon, on a pesa wata 2000. Ça va non? Ça va mais toi, on va dans la 500 musuli koloana. On dit 500. Gabriel na évité. Liba les elenge makasi. Soki olingo comme ça moi sindumba. Yo moko komi. Soko olingo comme ça moba ndumba yo moko komisa. Et yana base belé na kata bandako na bango ba koma osima mutu mobile nangabo azobo sanake ye moko ne mutasala ki po mobile ko mobima libanda ala komi ko sima mutu mobile nangabo yo fongola ki porte okomolela nini tana no mwana amuke Katina Lyon motema José Sala mobile mande fa pembe tala ndenga protéger libala na eba bota na bana bango nanyanga oleka ngungi nini oleka soki mobile na bine kati lelo za weekend na kena na mama sana melata vin na melata whisky ah non papa abongiseli mobile lamba ale mobile nga lata mobile na etanga zo bima bonga bi na ko sa mabete pour moi c'est nga za na confiance nanga soka za na confiance nanga te ndeza osimbatika zongisa yango yo boni basala onini tu ko yako yebisa mobile no téléphone o il faut so ba téléphone ya des sim tambola kana des sim to busiko mobile téléphone ya des sim evani na ndaku o ya bengi ya yopa bengi siko mobile yo biteke téléphone ko ba biro yo mobile no so ka bazo solo na téléphone yo zuwe mati ba bengi mobile na mobile ana douche yo yambi obani ko finga ba connaissance même na chef ya mobile na yo lelo so mobile nga lomwe musala Gabriel yo okoka passe tika nga na vanda tranquille ko tika nga na vanda tranquille nga lelo mobile na nga za rasuta sa kufana enza mazwaye na tika na nga na mwana nga na tika na leki na mso buibui na tika la na yo na ba papa bazana bango mais yo kasi ndenge ezana ba ndo pesa ba rapport n'est pas ba papa basi ba koli ya Serge na clarté na nini clarté aza clarté ndenga na monaka mona ko dela sala makamu moi mais suka sali moi ya respecter o mabezawa mama no yebiselo moko no yebiso mobali ba memake bongo te mobali yo bima libanda aza makanisité Gabriel comment pesa mobali no makanisi moi ni asala na nani ngana yebi pesa ngaka photo ngana yebi tina kasi bantu bakanga photo ba filmer boni mutu sa zo kanisa mingi aka sa likambo oyo na sa ko kanisa après a comment regretter pourquoi pour ani makanisi wana yaka ki demo za na kati ya ki demande za na kati pour na détruire mais ya malamu eyaka nango na ndenga kimia siko molimo oyo za nango de moi zokota kati no sala ka omoni moi mobile no na téléphone oye mabe omoni mobile no bo oye mabe gabini niko ya kitoko te ote ya ba moi anoni maintenant moi na yo lemba moi na commencer ba crise a comme yo ka ba estomac passe
pour le comportement na yo oyeba te ke mwana mwasi yo te ya mwasi no mwana ka kufunda au côté ya mwana no ya mwasi ndumba na te nini ye makamanga saka mona ngote asala oyo salaka asala salaka so basali makambo yako bakimi mbangu sobo mutu ayo kofunda mutu mabe baserge oyo baya bato mabe wana basoko kamolaka libu mwana moi bazokamolaka libu mwana moi akovandela ngai na kiti lokwa mutu moko be asali eloko te ngai nayebi bango oyebi semo ozomema nga boso na manako memo pa tata wana abuza okota erni 12 heures akasi makambo akala wana ye kotango na mutu asala ngo ndeni wana ezalaki tata wana à l'époque oh boniko Gabriel yo makambo so ya 1900 to wana ba age ba 20 ans yo zaso na 15 ans nga 20 ans yo wana makala ya makambo akala yo komemela ngo awa oto sokoli ozanga ndoki te mwa maso alors que opesa ke exemple na ngakuna nayebisaki ye seka okanisa ngane mnotino